Ok, merci. Bon, avant de continuer awa, to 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 tikala pe kaka nanu awa. Kombo na yo na âge? Sheila, 32 ans. Merci. Outo pasela ballon na yo sikoyo. Pona nini? Bah, juste façon de répondre. Ça se voit qu'il est impoli. Clair. Emotional damage. Basolaki na ballon te parce que na ngai nayoka ye. Nayoka nani azali vraiment. Donc soki raisonne ndenge réfléchissant nde nini. Mais non, non. Non, aza impoli, c'est tout. Un mal bouche. Aza baguna ata moke te. Non, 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 non. Non. Ok. Est-ce que ye azali bagu na yo? Olinga mibali ya boye? Te. Mpona nini te? Bon, namoni on dirait aza UPR. Aza nani? UPR. UPR, mwana nini? Genre ba gang rappeur, tu vois, quelque chose comme ça. Genre gangsta quoi. Yo oza gangsta? Emotional damage. Aza gangsta? Oui. Ok, Yeah. merci. Bon, to continuer. Kombo na yo na âge? Kombo na nga Christian, 35 ans. Merci Christian. Opasuli ballon na yo mpo ya nini? Bon, namoni aza trop agressif. Aza nini na taille ya bien, aza pe aza naturel te, aza agressif. Yango ba namoni te. Emotional damage. Wana fa luka ba maître. Merci. Christian, azali ba genre mibali oyo basepelisaka yo? Te. Mpona nini, mama? Nasepela mibali balata baveste te. Olataka veste lundi ya dimanche? Ndenge aza chômeur te. Azi azela ba ba recevoir nde babulaka. Emotional damage. Nyonso bakutana bofort. Yango wana. Ok, merci. To kende boye. Kombo na yo na âge? Brian, 33 ans. Ok. Brian, opasuli ballon na yo mpo ya nini? Premièrement, nalingaka basi baza naturel. Tolo mikie. Puis en plus, moi, so amelaka masanga. Na absence ya mobali na ye déjà, j'aime pas. Ok. Brian aza bagu olingaka? Te. Mpona nini te? Nakozala te. Bon, façon na ye kaka, hein. Façon na ye wana ingo oloba nini? Ok, olobi façon na ye. Façon na ye ezoloba nini? Ezolakisi Habillement nini? na ye. Habillé bango ezala ndeni kuna UPA awa oboyi classique. Ah. Soki olingi tolata ni soutane. Kende pe valongo mama. Ozwa bango. Nasepeli na kaka na ye te na nyonso. Osepela te mama. Esprit pene tuti te. Ebeti poto. Eza ya nsima. Ok, merci. Merci. Oh, olobi nini? Loba na micro, olobi nini? Non, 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 nasepeli na ye te. Hein? Tala nga répondre nga kobanga te, ezala l'aise. Bon, aza bagu na nga te. Nakozala Façon na bagu kaka te. ye nyonso, habillement na ye, aza bagu na nga te. Ouais, groupe ezala te po VD tekama pe su te. Voilà. Ok, merci, merci. Tokita boye. Kombo na yo na âge? Mitch Kelo, 28 ans. Mitch, opasuli ballon na yo mpo ya nini? Ah, akoti ndenge te, eh. Efrappe na nga te, efrappe na nga te nde ezala mwasi, omoni mwasi, oyoki eloko moko boye, non. Na yoki na sensation wana te, ndenge mabe te. Voilà. Ok, merci. Ebongo Mitch, soki approche yo, okosola ne, opesa ye temps oyeba ye? Non. Mpo wani te? Te. Mpo wani te? Ebeti te, ebeti te, eloko yango eza te. Voilà, eloko yango eza te. Po motema etuta quoi. Donc feeling wana ezalaka wana, mobali amoni te. Mwasi to mwasi moko bamoni bakutani, eloko moko ezalaka wana, donc nga na ye Ebalani pena te. epesi te, donc essence na mai esimbi te. Mixé te. Ok, Ebalani te. pas de problème.